Bonjour, bonsoir la famille, ça dépend heure nyonso bozwami, napesi bino bambote bambote na kombo na Yesu. Nzambe na lola abomba abatela biso, apesa biso pe souffle ya vie ofele oyo mokili oyo azali kopesa biso nkolo na bomoi. En tout cas babona Noela TV, balandi ya Noela TV, la famille, la chaîne, bambote, ba bisous. En tout cas eza ya koyinda, eza ya koyinda la baronne mama ya la chaîne. Ekende bien match oyo, ekende bien compétition oyo, en tout cas ezokende bien. Hein? Eza na bebele bandimaki te, donc bazo croire te na makambo oyo ya la baronne na boss Jimmy Belao, hein? Bato ebele namonaki na ba commentaire na video ya liboso na tiaki nalobi ke première partie la baronne libala esalami dot epesami, bamosusu balobi lokuta wana eza ba buzz ya pamba pamba. Boyokaki deja par première partie oyo nalobaki ke boyoka Ken Piana ndenge azoloba ke boss Jimmy Belao asi aye awa mpona préparation ya libala. Bamosusu balobi te wana lokuta, eza ya solo te, bino bokosaka kaka mpo bokumisa kaka Karine, mpo po Karine azala kaka na kati ya actualité. Bana mama o ye kutu asi asila, ye kutu azalaka te, azoluka kaka babese na nsima ya Jimmy Belao. Jimmy Belao aza na mwasi na ye, aza na bana na ye. Bana mama, toboyi te ke boss Jimmy Belao aza na bana, aza na bana, oui bien sûr, mais kozala na bana eza nango problème te. Lokola ke aponi molongani na ye na nkombo ya Karine Mokonzi, pourquoi bozo kondima te? Bozela, nalobaki première partie déjà libala esi esalami, dot esi esalami, etikali nde hein, mariage religieuse na civil. Lokuta eza ya solo te, bolakisa ba preuve, bokoyoka na monoko ne moko azokoloba ke etikali moke. Ba preuve wana ekozala, akolakisa yango après, bokomona yango, bokomona na miso, parce que bino ba congolais na ba congolaise bozala kaka tembe, surtout diaspora communauté congolais, po soki boyaki likambo mpona Karine Mokonzi, ndenge batelemelaka yango, ndenge bamatisaka mafuta na mungwa, Ezokende na suka. Bana mama akobimisa, parce que ye moko alobake akolakisa susu te oyo ya ye azosala ya nkuku. Donc bokomona kaka na bilili, bokomona kaka na bavideo ndenge akolakisa. Siko bokotia siko tembe, nazotiela bino boyoka Karine Mokonzi ye moko mama ya YouTube ndenge azoloba, po bino moko siko bondima, parce que peuple congolais andimaka te. Bango balingaka bamona kaka ndenge bato bazo kokufa, nayebi te soki bakondima kaka bongo, nayebi te. Bana mama, bozela natiela bino, boyoka bino moko, nga na koloba te, bino boyoka. Nazo koyebisa bato babanda otya na bacommentaire, balobi lokuta, bino bokumisa kaka Karine bongo, eza lokuta, abali te, bosa kobala ye pe te, wana eza babese, bosa ye kaka mpo aluka succès. Bandeko, bana mama, ebele ya succès oyo boss asala, ebele ya bato babwakaka ye, bandeko ke boss Jimmy moto ya mbongo, boyebi bino moko. Siko aya suka na Karine Mokonzi po aya koluka babese, po aya koluka basuccès, en plus aya kozwa Arieta, abimisaka Arieta ke mwana na ngai, Arieta ke hein, fillette na ngai. Bana mama, bozela nazotiela bino yango, boyoka bino moko la baronne ndenge azoloba. En tout cas bino moko boyoka yango na bokebi, ekosala bien makasi. Nakozongisela bino yango na ebandeli mpo ngai nasi nayoki. Donc bino bozalaka bato ya tembe, bato ifu bomona na miso, bozela bokozala bimona miso après, bozela natiela bino. Donc faut nakende ntina ebandeli, bana mama, nokende ntina ebandeli mpo natiela bino yango, boyoka, boyoka la famille. En tout cas ngai nakozala susu na maloba te, nakotiela bino yango la famille. Bokozwa video na biso, bolike, bopartage, boaime, bosabone mpe ekosala biso bien makasi bana mama. En tout cas je vous en prie, on a la famille, s'il vous plaît, hein, la chaîne, partage, partage. En tout cas ekosala biso bien. Boyoka la baronne mama ya Arieta et femme de boss Jimmy Belao. En tout cas pour Pourquoi pas oyo akoboya asala na yo mokili na yo eza nango kaka bongo ekotikala mpe kaka bongo bana mama eh, soki ya l'autre wana esimbaki te pourquoi pas il faut komeka kaka ekosimba eh, ekosimba bisika oyo bakitisaki yo bible mpe elobi ke bisika wana mpe okotombwama mpe bisika wana mpe okomata donc Karine azomata na escalier na même place oyo bakitisaki ye na même place badiminuaki ye na même place oyo amataki mpe na même place suko azobonga en tout cas la famille nakoloba mingi te bozela bana mama natiela bino boyoka la baronne hein? eh, ye moko azokoloba na monoko na ye ke parce que nalobaki deja ken piana alobi bainvitation ekokita na hélicoptère bainvitation bokomona libala ekozala botyaki tembe boyoka bino moko hein? Eh, nakoloba mingi te koloba mingi mbanga pasi monoko pasi en tout cas la famille bozela eh, fo nafungola telefone boyoka bino moko na monoko ya la baronne eyoki wapi mpe yo mpe telefone oyo bozela Na oyo suka nde bokoyeba. Fidèle alobaki akobalisa nga ako honore nga donc première partie déjà carré bokozwaka ba image bobanga te hey! Tala tiktok oyo ba jeux ezalaka nango nayebi te place nini na fina nakomaka so live esali so pe une heure Bozela pardon. Ti na suka bino boyeba ka religieux po religieux ka nde ken mpiana alobaki tokobuaka ba invitation na gare du midi na oyo suka nde bokoyeba fidèle alobaki akobalisa nga ako honore nga donc première partie déjà carré bokozwaka ba image bobanga te hey! Tala tiktok oyo ba jeux ezalaka nango nayebi te place nini na fina nakomaka so live esali Ti na suka bino bokoyeba ka religieux po religieux ka nde ken mpiana alobaki tokobuaka ba invitation na gare du midi na oyo suka nde bokoyeba fidèle alobaki akobalisa nga ako honore nga donc première partie déjà carré bokozwaka ba image bobanga te hey! Te ocomprendre hein ocomprendre Carine oh mo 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 moni te ke ndenge ba ba eh na bi papa mia na botaka likambo mère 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 yo yo yokelaka mpe biso yo biso biso bato tobengi yo yo tosisoloba Après po koloba. Ok papa mia boloba kasi. Posa eza mambo ya kobota ngai nabotaka. To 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 boy te o obotaka kasi obota deja wapi? Ah! Nobi pa mia. Nabota deja wapi? Ah, ebongo nga na bala nakobotaka kaka. Kasi ya yango yango nde tosoli na ba mère kuna batindi biso balobi toyebisa yo tala ezazaza nango kutu eloko moko ya soni te Salaka yango trop trop na mikili omoni ba mikili eza na makambo ebele Carine donc nabi papa Miya nayoki papa efemi loba nakoloba nini yango Miya ayebisi yo ti Mia ayebisi yo biso tozo lala te ba mère na yo kuna bazo benga biso na ba groupe il faut que ba sukolo mitshopo po yo balobi ozo vanda na ndaku na mobali ozo zua zemi te faut ba nika mitshopo eh lobi me papa efemi na botaka koloba kobota eza problème te mais wapi mwana mwana nini oso bota tomona nga na bi oh mais ah, ebongo babotaka kaka boye oka papa efemi oh mais oh mikili babotaka bongo wana papa miya ah ma mère ozolekisa ta eh, eh, Etali yo hein nga na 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 za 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 dejà na trois petits hein de Dieu eh nzoka nde bayebaki te ke yesu alongolaka soni asalaka na ntango na ngonga na ye amen Bana mama boyoki hein? Eh, boyoki bino moko Boyoki bino moko eh, jusqu'à la gare donc Karine azokoma jusqu'à à la gare. Eh, ba oyo batiaki tembe bokomona ngo. Première partie esi elekaki. Sikoyo tozokende étape étape ya deuxième partie. Bandeko oyo botiaki tembe bokomona eza nango course te na motu, eza nango course te, eza nango kaka libala ndenge ezalaka kaka kuna. Soki esimbi te okemeka kote mosusu, soki esimbi pourquoi pas. Balobi deuxième maison nde yango ezalaka ya bien. Première maison soki esimbaki te, mais deuxième maison esimbaka nango. Koloba te ke parce que kuna esimbaki te, koto soki nameki mpe ekosimba te. Te, nyonso faut kotikaka na maboko ya Nzambe. Nzambe nde ye nde moto apesaka sagesse te. Soki kuna ozalaki na sagesse te, mais na deuxième maison kotalaki te, obongisa o koto nasalaki nini, yango nasalaki erreur ya nini, po nini yango nazalaki faible, po nini yango nazalaki makasi te, po nini nayebaki te kosima. Mais deuxième maison okozwa nde mayele. Ozwi mayele na première maison, olobi na deuxième maison nakosala susu buzoba wana te oyo ngai nasalaki na première maison. C'est ça la famille. Botikaka kotiaka point na bavie ya bato, ezalaka mabe. Bachroni mama, bachroni papa, bachroniqueuse, botika kotia bapoint na vie ya bato. Botika point ezala mpona Nzambe. Yo nde tia virgule. C'est ça la famille. Baoyo batiaki tembe, balobi boza lokuta, bozoloba kaka koloba pamba. Libala yango eza wapi? Wana eza kaka Karine Mokonzi alingaka babese tellement aza susu na succès te, aza susu na toi te. Bozela yango bozo kolobela ye mpo azonga. E bamama, bapapa, hein? Bazosala moto kaka na makasi. Moto soki aza na étoile na ye, ezali oyo eza kobriller kaka. Bino boolobake te, wana lokuta, kobala ye te. Dimi Bela aza baaventurier. Wana eza na bacommentaire bakomelanga bongo, akobala ye te, aza aventurier, aza na mwasi na ye, aza na bana na ye. Bana mama e, botika kozala na mwasi na bana, eza nango problème te. Bandeko, eza nango problème te, mais lakisa kasi, parce que ti banda tomonaki babandaka dès le début, kaki na banda kolakisa, abombaki te. Toti komona place te. Ngungi e awuti koleka awa, alobaki te ngai nde naza mwasi ya Dimi Belao. Pourquoi Karine yo ozo affiche na mobali na ngai? Tosi tomoni yango te. Bana mama, totika ndeki motema mabe. Botika nde étoile ya moto ezobriller. Botikaki motema mabe. Moto akende liboso, asala ya ye vie. Botika nde lukuta, botika nde motema mabe. Bino bomona kaka, botala kaka. Baoyo bakobwaka bafleur bakobwaka, baoyo bakomela vin bameli, baoyo bakomela Jack Daniel bameli, baoyo bakomela jus bameli, baoyo bakolia mikate balia. Mais bino botika nde bilobaloba. Bainvitation ezali ya kocompter na bato oyo bakopona. Eza susu te bokende ti na saki ndenge bokendaki. Bamosusu baza kolata, batie banwani ya mokie, bamosusu batie ya minene, bamosusu batie kabelo lungu awa tie na loketo. Tour oyo eza susu bongo te. Ezali ya kopona, ya kopona. Tozopona simba, nzusi no, mpakala, mbo mpia. Donc eza ya kopona. Bainvitation wana mpe ezokwea, ya kokwea na gare du Midi. Boyoki na hélicoptère eza koya. Donc invitation ekokwea bongo, bana mama. Ekoyinda la Chine. Boyindisi, toyindisi libala ya mbala mibale. Deuxième maison ezalaka kitoko. Bozomona nyonso ndenge ebandi: bamaison blanche epai, bastudio na gare du Midi epai, baboye epai. Bana mama, oyo batiaki tembe bakomona yango bimona mesu. Botya tembe susu te. Tembe sili, tembe sili. Nkolo Yesu alongi. Moto alonga Nkolo Yesu azalaka te. Soki oza na Nzambe, ezalaka esengo. Esengo te, esengo te, esengo. Kozala na Yesu ezalaka esengo, ezalaka na nkembo. Ozalaka moto na esengo. Donc nyonso kosimba eza kaka na esengo, nyonso kosala eza kaka na esengo. Moninga na nga, kangama na Yesu, okomona okozalaka moto na esengo. Place oyo bakitisaki yo, bandeko bana mama, ezali place oyo mpe okomata, place oyo bakoyeba yo. C'est ça la Karine Mokonzi, la baronne. Babisous mama ya Arieta. I love you en tout cas, pour l'amour de Dieu, la star na biso, la baronne, la star na biso, Arieta Bella, hein? Arietta Bellao de Jésus, la bébé qui dérange les réseaux sociaux, hein, qui dérange Instagram et TikTok. En tout cas, Arietta Bellao, I love you. En tout cas, merci, merci, merci la famille. Nazotika bino, la chaîne la famille. Bozwa vidéo na biso, partager, bo aimer, bo liker et kosala biso bien la famille. Ba bisous na ba commentaire ya kitoko, ba commentaire ya mabe toboyi yango na kombo na Yesu. Ba jalousie, bato ya mitema mabe, bokokauka, bokokauka soki boza na mitema mabe. Bozalaki motema mabe te, bozala motema ya kofungwama. Lola ekofungwama na bomoi na bino. Soki bozobikanga motema bino moko, lola mpe ekokangama bino. En tout cas la famille, natiki bino. Merci, c'est Noela TV. Babisous, babisous, I love you li. Merci, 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 merci. Au revoir, c'est Noela TV. Bye bye. S'abonner, partager, aimer, liker, commentaire mpe ya kitoko ekosala bien mpona Karine Mokonzi. Bafleur, bacœur ekozala bien. Merci, bye bye la famille.